L'Afrique est le berceau de l'humanité. L'homme noir a dominé ce monde, a civilisé l'humanité pendant plusieurs siècles. Alors, arrivé à un certain moment, il a fallu que la dialectique historique fasse son jeu naturel et il devait se décliner aussi. Nos ancêtres noirs sont devenus les esclaves des gens venus d'ailleurs. Ces gens venus d'ailleurs ont compris que la meilleure façon de séquestrer un homme consiste à l'amener à se séquestrer lui-même. Il y a 50 ans, ces gens venus d'ailleurs ont transmis ces pouvoirs de domination à un groupe de Noirs formés par eux-mêmes. Chers téléspectateurs et internautes, bonjour et bienvenue dans notre émission. Réveillez-vous, l'émission qui examine les causes, les questions liées à la souffrance, à la misère de l'homme noir et trouver les voies et moyens qui pourront aider l'homme noir à retrouver sa liberté spirituelle ainsi que sa liberté physique. Pour la religion africaine, avec les Ngunza à la tête, Fumukusu, ils pensent qu'ils ont des moyens plus efficaces qui pourront nous aider à nous libérer. Aujourd'hui, chers téléspectateurs, nous avons reçu l'un des grands spiritualistes de l'Afrique avec qui nous allons parler. Il est là, à ma droite, que je salue. Bonjour, Ngunza. Bonjour, mon frère. C'est bel et bien Ngunza Moulaïka Dilondi. Par rapport à votre arrivée chez nous, nous pourrions tenir cette émission en langue française, mais par respect des esprits de nos ancêtres, nous préférons tenir cette émission en lingala. Heureusement que vous allez faire la traduction en langue française et en langue anglaise pour atteindre ces Africains noirs qui ne parlent pas cette langue comme ma langue maternelle qui est le lingala. Je vous reçois au nom de Fumukimbango. Merci beaucoup Ngunza. Comme vous avez suivi l'introduction de notre Ngunza Moulay, alors Ngunza, première question qui nous vient directement. Ces derniers temps, nous constatons que les Ngunza, la religion africaine, la religion Voudouga, à la tête Fumukusu, vous ne faites parler que du problème contentieux Europe-Afrique. Des problèmes que nous ne connaissons pas, si peut-être que vous avez inventé cela, nous ne connaissons pas actuellement ces problèmes. C'est que nous avons la crise qui préoccupe notre pays. Mais vous nous parlez du problème de contentieux que les Européens, les Occidentaux, nous doivent quelque chose ou nous doivent une somme d'argent. Alors, nous sommes venus vers vous pour nous expliquer ces problèmes. C'est quoi au juste? Matondo mingi ndeko mopandi sango. Likambo ya contentieux Afrique Europe. Eza likambo monene bandeko balandi to bandeko na biso baindi. Contentieux Afrique Europe euti na relation oyo ezwami kati na ba peuple mibale oyo ya Europe pe ya Afrique. Relation euti mosika tango oyo biso bana Israël tokangaki bana babinele na boumbu tosalaki bango mabe oyo elongo banaki te na miso ya Nzambe tataki eliko na se. Nde esalaki ete pendant 430 ans baminele basambelaki Nzambe na biso bayindo, baminele basalelaki kiboyindo na esika ya kosalela ya bango ya kimundele. Na mibeko ya bikela biso bayindo tosalaki mabe tobukaki mobeko moko oyo esali ete tokota nyongo epai ya mindele. Nyongo ya 430 ans nde bamindele bazalaki représenter na baisraélite sima ya bobaluki ya bamwese ntango ekokaki oyo ebalanaki na oyo biso tokangaki bango na boumbu nde bango mpe bayaki obungi te boye ya badiego kao na mabele ya Afrika vers 1482 bakomi epai na biso nzoka ezalaki nzela mpona bango mpe babanda
topopo na biso tofuta nyongo ya mabe oyo bango oyo biso tokotaki epai na bango ntango tonyokolaki bango na Égypte. Nde esalaki ete uta le 3 mai 1491 date oyo roi Ndingakuvu azwaki baptême epai ya 2 escrocs ya mindele balataki basutana ya bapembe basango. Nde ezalaki ngonga oyo epesamelaki mindele po babanda to biso bayino po tobanda kofuta nyongo ya mindele. Yango soki botali muta 1491 soki bobakisi 430 ans ekotombe na 1921. 1921 date oyo esengelaki nyongo ya mindele esila complètement. Donc biso bayindo tozonga na kiboyindo na biso pe mindele batika biso libre. Po pendant les 430 ans tosambeli banzambe ya bapaya mindele. Biso toyebi Yahweh te, biso toyebi Elohim te, biso toyebi Jehovah Jireh te, El Shaddai te, toyebi Yesu te, toyebi bango nyonso wana te. Mais lokola tokomaki na se na bango nde tokomi kosambela lokola bango. Lokola tokomi na se ya mindele nde tokomaki kolia lokola mindele, koloba lokola mindele, kosambela lokola mindele, kotanga kelasi lokola mindele, ata kosala mosala lokola mindele. Lolenge na biso ya kiboyindo ezipamaki na kimondele. Ezali oyo tobandaki kofuta nyongo ya mindele oyo todefaka na 1400 na periode ya bana Egypte oyo tokangaka bana Israel na bowumbu. 1921 date oyo esengelaki bowumbu wana esila. Mais esali ete degré ya libebi ezalaki tellement makasi de prolongation moko ya 40 ans eyaki wana oyo ekumbaki biso ti na 1960-61. Esengelaki bayindo babika complètement pamba te ata mokili ya molimo asi autorisaki libération ya l'homme noir na événement to na événement ya na mystère ya Fatima. Kuna Marie mama ya Yesu akutani na bana mike mibale ya basi na moko ya mobali, François, Janssens na Lucie oyo ayebisaki bango boye. Marie ayebisaki bana misatu oyo bazalaki na ordre religieux mariste ya bamariste, ayebisaki bango bokende koyebisa bakonzi na bino ya lingomba, bango bakende koyebisa bakonzi ya politique ete bokangi bayindo kala mingi te mobikisi na bango aza koya. Wana ezalaki na 1918 na Fatima kuna na Portugal. Mokonzi na bango aza koya na ntango wana bosengeli bolibere bango. Soki bolibere bango te na ntango wana, deuxième possibilité ezali après 40 ans bosengeli bolibere bango. Et soki bozoki te fimbo nde ekoyela bino mikolo mikoya ekozala pasi mpona bino mindele. Nde bana wana bakenda bayebisa na bakonzi na bango ya lingomba, bakonzi wana mpe bayebisi bakonzi ya politique, kasi bazokoka kaka te kino lelo kotika biso. Contentieux ya Afrique Europe ebotami sikoyo uta 1960. Pamba te ba date spirituelle epesamaki 1921 esimbi te, 1960-61 mutu Lumumba telemi, mais ba déjouer biso. Ba déjouer biso esali ete depuis 1960 oyo tozwaki soi-disant indépendance kino lelo 57 ans vers 58 ans nanu tokomi kaka basomi te biso ba Congolais en particulier et Africains en général. Et loko nini tozo reprocher bango po tango oyo bosengeli botika biso botiki biso te degré.
to na volonté na bino moko botiki biso te bayindo nzoka nde botiki biso te wana bozo continuer ko sala ba makambo mabe ba technique ya mabe pona ko maintenir biso na boumu ba fait qualification ya ba fait o ezotalisa ete bino banindele bozo nyokola biso ezali tel que tozwinda kisa Fumukimbangu bayaki Fumukimbangu balobi baza mobikisi ya bayindo bino bozi Fumukimbangu bokangi moto ayelaki bayindo bolamu bokangi ye ana 30 ans na boloko bayindo tina ndenga ke kozonga mokili ya molimo to akufi bayindo ba bénéficier te na bolamu oyo Fumukimbangu ayaki na yango tala bopimeli bayindo biso bayindo bolamu na biso et to vivre boye pendant 57 ans soki to lobi mutu moko ya moyindo afutisa mondele bolamu oyo to rata po bobebisela biso ya mwepo ya Fumukimbangu ekozala lifuti moko difficile pour évaluer à moi chiffre et bokende ba plus de 100 ans pona nini po bola na Fumukimbangu lobi mokolo moyindo akomiyeba akomisalela bingunduka oyo mokili nano esalati moyindo akokoma mondele akokoma moyindo nyonso wana ezali bolamu oyo ayena yango nde ekokomisa biso na esika oyo tozikoma bamodele neti mindele neti ba chinois neti ba arabe mais lokola bino bokangaka ye moye tokoma na esika wana ezati do moyindo nyonso arate bolamu o Fumukimbangu ayena yango alors soki tolobi lelo to évaluer yango ezali grave mindele bakokoka kopesela yango mbongo boye te yango lokola bayebi likambo wana bayebi yango eza pasi ke mukolo oyo biso tokoyeba na kosenga bango na contention Afrique Europe kosenga bango badédommager bayindo ekozala pasi boyoka na 1997 mariage moko lekaki na place na Belgique ya bakimbangiste oyo ya vert blanc kuna curé ya paroisse place mariage lekaki azoloba boyi. Est-ce que vous savez que le jour où vous allez vous organiser, demander réparation et dédommagement à la Belgique pour les services endurés par vos ancêtres, la Belgique va débloquer beaucoup d'argent. Avec cette somme, vous pourrez bâtir tous les bas-Congo, selon eux. C'est dommage, regardez, n'est-ce pas, profaner les lieux de culte ça. Source. Le soleil apparaîtra, édition Kimbangiste, Kinshasa, décembre 1999, page 10 et 11. Voilà source, c'est ce que je dis. Donc, Kirewana, ayebi ke mukolo biso toko s'organiser. Peto ça la réparation ya préjudice. To senga yango, minele bako débloquer mbongo ebele penza ebele. Oyo, toko kiko tongana yango, pona bango bakanisa ki bakongo. Mais nous avons des Congo ezali presque mabele nyonso bayimbe kotongama soki bayebi likambo ete lokwa bayebi te likambo za charge pona bango bakoluka tango nyonso baempêcher biso tokoma te na bapoint wana à part dona 7 toza na 2007 o mindele baye po boyelakisa ete bayebi ete mbeba basala ezali grave po mukolo tokuvanda boye tolobela yango bakoka otenir te na 2007 minele baye awa na mabele ya Congo délégation ya Belgique ya Allemagne ya Hollande ya Angleterre ya France baye awa baye kosenga bolimbisi balobi to désorienta bino to memela bino civilisation au nom de soi-disant christianisme. Donc bayebi ke bakosaka biso ba désorienter biso donc bakumbi biso na libebi. Donc mukolo ekosenga to senga réparation
baza na problème sérieux pour déviation wana ezali très coûteuse pour na bango bakoka kotelema te. Malheureusement bakoyaki na maboko ya bato oyo baza na qualité te ya kotraite contentieux wana. Bandeko na biso ya église de réveil, pasteur Ngalasi et les autres basalaki yango na centenaire awa na Kinshasa, ezali paroisse ya église protestante baza na qualité te. Po soki boye kosala kosenga bolimbisi ya mabe bosalaki, en principe esengeli tokende na réparation ya préjudice causé pe dédommagement ya préjudice causé. Mais sikoyo tosali bosengi bolimbisi kasi tokomi kuna te. Yango tozoloba ete bayambaki bango baza na qualité te ya koya kosenga bolimbisi, ya koyamba bayebaki kosenga bolimbisi, epuis bayebaki kosenga bolimbisi pe bango pe te nde baza na qualité. Pour domination belge, domination européenne sur l'Afrique, eza bakonzi ya Europe nde bayaki kokonza Afrique à travers bakonzi ya Afrique. Tant tokovana na contentieux esengi bakonzi ya Europe pe bakonzi ya Afrique bavanda basolola pona ba ressortir eteni moko ya mbeba oyo ekokende na réparation moko ya mabe oyo basalaki. Yango mindele bayebi monene ya contentieux wana, bayebi monene ya libebi wana. Nini baza kosala? Bazokuma biso na côté ya distraction. Bakumbi biso na côté ya distraction makasi penza. Balobi Église catholique bakoki kosimba ete Église catholique asengeli abima na nzela to abimisa bana na nzela po akende kobebisa programme oyo ya bosomi ya bayindo telemi lelo. Mais baza na kati ya Église catholique bazo sosola teke baza ko utiliser bango pour que ba kobebisa programme ya bosomi ya bayindo o etelemi lelo. Yango tozoloba na bandeko Église catholique bazali ko utiliser bino mais boza koyeba te. Et qui utiliser bino pa ya nani pa ya Vatican to pe pa ya mindele. Vatican za molobeli ya mindele panso. Siko za ko utiliser bino au détriment ya bokonzi ya bayindo o ezali envoi ya kovanda pona bosomi ya bayindo. Ndeko bandeko balani Église catholique boza komona tango yo mindele bayaki Église catholique ne permetaki bokonzi ya mindele evanda awa na Afrique enyokola biso na Afrique. Tango siko bokonzi ya bayindo eye po evanda eluka bolamu na biso bayindo, Église catholique akomi contre bokonzi ya bayindo po ezoluka kovanda. Yango tozoyebisa bango ke na kozanga bososoli ya stratégie to mayele o mundela losala sima na bino nde bozopoze ba acte o elongo baniki pona bosomi ya bayindo o ezali boso na biso. Merci beaucoup Ngunza. Mais Ngunza, à vous entendre, ce que l'Église catholique est en train de faire, ça n'a rien à voir avec la religion, ça n'a rien à voir avec la spiritualité, puisque l'Église catholique réclame l'application de l'accord de Saint-Sylvestre qui a été signé le 31 décembre 2016. Le président de la République a prêté serment de pouvoir respecter la Constitution et ses accords. Vous vous êtes aligné derrière le régime du président Kabila. Pourquoi? Parce que, soi-disant, votre sauveur Fumukimbangu l'a prophétisé. Vous ne voulez pas toucher le président Kabila. Peut-être aussi, nombreux sont ceux-là qui pensent que vous êtes financé aussi par le régime qui est connu de tous, un régime dictatorial. Ne voyez-vous pas que Ngunza vous contredisez? On dit ici, on doit s'organiser. Comment peut-on s'organiser tout en ayant des désordres internes? Comment on va s'organiser entre nous?
nous devons d'abord nous organiser et puis nous allons réclamer. Vous devez peut-être, vous les Mounza, vous aligner derrière l'église catholique pour remettre les choses en place. Ne pouvez-vous pas, Mounza? Ndeko Pandisango, Ndo Bolobi wana, les Abomoti. Fumukimbangu na 1444, apesaki programme ya bosomi, topepe ya bokonzi, ya bokambemi, ya moka oyo Congo. Apesi ya Congo, soki Congo ebiki, Afrique mobimba pe ekobika. Eza na kati ya ba stratégie spirituelle. 16 ans après, ndenge balakaki, Congo ezwi bosomi quand même ba de vieki yango. Bokonzi liboso akoti ordre ya Fumukimbangu. Ya mibale, ya misato, pe ya mine toza na ye, eza mabongisi ya Fumukimbangu. Na bokonzi ya mine ibalobi akozala elengi. Akokuta mboka na pasi makasi. Kasi ya kosala makasi, mboka na bokabwani pe mitungisi makasi. Kasi ya kosala makasi, ako réunifier mboka. Ako sungama na mbongo ebele. Na mbongo wana ako tongana yango Congo avec probité. Ye akozala ako diriger avec balobi ako diriger na sécurité nyonso. Tangu ya kokamba pe na tangu na ye moumbu akozala te. Na tangu ya mokonzi ya mine bayindo banso toko yeba ba origine na biso pe toko se joindre na yango rapidement. Monela yebi programme oyo pe na esika tokomi ete tangu ya bokonzi ya bayino esi etelemi. Nde wana bayindo bayebi yango te. Oyo baza na kati ya religion, baza na kati ya ba religion étrangère, bayebi te ke tangu ya bokonzi na bango ekoki. Yango wana mai oyo baza kotindika bango na Vatican basala. Bazosala yango na peke nyonso. Bazosala bakokanisa ndire eza nzela ya malamu. Nzoka bazobundisa bolamu na bango oyo elakama na grand prophète na bango Fumukimbangu. Nini yango ezali yo juste. Tango oyo balakaka bokonzi Kabila Kabange ye moko nanu na botamaka te na 1944. Ayeba na kututi. Mais lelo azwi bokonzi. Tango azwi bokonzi, religion africaine pe etelemi. Religion africaine ekangami na Fumukusu kiamu nzalampanda na mbola. Kusu na français perroquet. Et boyebi ke perroquet abotaka na boumbu te, perroquet atika kabana na epe na boumbu te. Lokola ye religieux spirituel atelemi akokoti kabana na boumbu te, balaka pe politicien moko akotelema Kabila na 4e président na tangu na ye boumbu akozala te. Ne bomoni religion na politique esengeli na lelo esangana pour moyindo koma effectivement libre. Tangu basa ya bomoni religion africaine ils ont soutenu président Kabila te. To ça to ka bola bino makanismo muke to pesa nuance place wana. Religion africaine ils ont soutenu mokonzi Kabila te. Religion africaine les ont protégé ne kiti oyo mokonzi Kabila avandi. Po kiti wana ta mokonzi Kabila kei. Kiti wana lokola yango nde bombi bolamu ya bayindo. Esengeli mutu nyonso akoya kovana na kiti wana azala libre ya kosala makanisi na ye pona bayindo banso. Quand même, là, c'est 17 ans déjà que les peuples congolais sont dans la misère absolue. Boza na réseau ya koloba 17 ans, mais 17 ans na emoneli na bino batu. Na emoneli na bino batu, mais na emoneli ya Nzambe ya bakoko na biso, na emoneli ya Fumukimbangu 17 ans na luté. Ozomona 17 ans na luté, na emoneli na bango zali bilembo oyo elakama na tangu na ye nde kokisama. Soki ekokisama après 50 ans, mabeza wapi. Soki ekokisama après 60 ans, mabeza wapi. Pona ni tozoloba ndenge wana. Ndeko mopandisa mpe bandeko balani. Na ebite tango azoloba ke na période ya mokonzi Kabila moumbu akozala te. Est-ce que
Et ça avantage c'était pour la biso baïno. Et ça avantage la biso baïno. Ça se voit pas en ça. Et on a vu que ça avantage pour la biso baïno nan. Mais biso baïno tozo bundisa siko presaka. Ndenge nini likokisi ya promesse wane boya. Eza pasi poya. Po biso moko tozo comploter na bayini na biso po to constituer obstacle ya makanisi epai ya mokonzi. Moye makanisi na ye esalama siki pona bolamu na biso ezaki. Ozomona yango wana bozo tozo bundisa bien sûr mais azokende peti. Donc kino likanisi oyo ezalaki likolo na ye oyo ezalaki etakota na bokonzi ekokisama nde wana akokende. Botangela biso ba 17 ans. Botanga ke Mukimbangu le grand seigneur africain alakaki moto moko pe moto amwa monani. Biso bato tomoni likokisi ya prophétie wana to sengeli to accompagner to encadrer prophétie wana kino ekokisama na mobimba na yango. Yango bozomona religion africaine aza kosepumone aza kolimbola malamu religion africaine mbongo to pe contentieux oyo toza nango entre Europe na Afrique yango nde kosunga mokonzi Kabila na période ya mokonzi Kabila azwa mbongo ebele ndeko na ngai mopatisa mindele baye balobi bokosa bango toza na mokanda awa discours ya roi Léopold II. Faites-leur oublier leurs ancêtres afin qu'ils n'adorent que les nôtres, qu'ils ne les écouteront jamais, par exemple Sainte Marie, Sainte Thérèse, Saint Luc. Faites-les attendre dans la pauvreté le Sauveur Jésus-Christ qui ne reviendra jamais pour eux. Balobi lisusubu. Dites-leur que les statuettes qu'ils gardent chez eux sont des œuvres de Satan. Confisquez-les pour aller remplir nos musées de Kerviren et du Vatican. Considérez les Noirs comme des petits enfants que vous tromperez même après les indépendances. Exigez qu'ils vous appellent mon père. Nazuli Kamuna confisquez Bikeko. Bakanga Bikeko na biso ba biso bakosa biso ke ezali biloko ya Satana. Nekolanga eloko ya Satana bamemi yango na musée na Kerviren pe na Vatican. Batie yango na bisika ya lokumu. Ekomi ya moto atala ekeko wana esenga pesa mbongo pe ya mukiete mbongo ebele. Botala utata monini babanda kozwela mpazo kozwa mbongo na bikeko na biso moko oyo bazwaka. Kino lelo bazwelaka yango mbongo. To évaluer mbongo bazwa wana soki tolobi toke na contention Afrique Europe bakofuta biso boni rien que pour la bikeko wana eza mbongo dini. Considérez les Noirs comme des petits enfants que vous tromperez même après l'indépendance. Biso tozwa indépendance en 1960. 57 ans après, donc lelo bakosaka biso. Ozomona kino lelo bakosaka biso. Sikoti bolokosa biso moyen bakosa biso na ba moyen nini? Bakosa biso na nzela ya christianisme pe na nzela ya ba école programme scolaire éducatif o ba pesi biso. Eza ba programme bidon o ezo déformé kiboindo. Ezo pesa biso mayele ya solo te. Moyen to bimisa kiboindo na biso ezo mona na te. Na opesa bino ndakisa moko. Tango ba dévier biso moyen ba bisi biso ke tozeli bazelisa biso Yesu. Ba bosa niza biso bakoko na biso to sambela ya bango o bakoka biso te. C'est que biso to bana osambela bakoko na biso o bazalaki koyoka biso. Soki bayoki biso, c'est que bazalaki ko répondre na ba préoccupation na biso. O ezalaki ete tozana posa to sala elamba koko na biso apesi biso inspiration to sala elamba. Ya moto bana ko belela koko na biso. Tozana posa to tonga ndako ya malamu koko na biso apesi biso inspiration ya ndenge bantelele matongaka pe tozwi totongi apesi solution. Koko na biso apesi tozana difficulté ya politique par exemple.
koko na biso ya pesi biso mayele po tomikamba malamu so bango bayeba yebisi biso boye babosanisa biso bakoko na biso po tokoma kosambela bakoko na bango Marie Pierre pe bongo na bongo oyo bakoyokaka biso jamais. Donc depuis toyamba christianisme bakoko na biso totika bango toyamba bakoko na bango yango tokoma na pasi po bakoko na biso bayokaka biso ti siko to évaluer manque à gagner oyo babolamo bakoko na biso ekomela biso te bokomona ete bakoka kofuta ya moti yango bayaki bango moko komitika na 2007 po bayebaki ngambo bayaki bango moko mitika na 2013 na nani na eloko nini na kamba kasi bazokoma kaka te bakosi bandeko na biso ya église kimangiste o réhabilitation fumuki mbangu ezokoma kaka te kasi oyo toza koloba ekotelemi contentieux Europe Afrique ekotelemisa epai na bango religion chrétienne mutu na bango ya religion chrétienne pape epai na bango pe bakambi na bango ya côté politique États-Unis d'Amérique epai na biso pe bakotelemisa religion africaine pe bakambi ya politique africaine po bango nde basala discussion wana to traiter problème toza na yango yango mpona biso baino oyo toza ya kosangana te po badivisa biso po bango bareunir préalable ezali d'abord tosangana biso baye oyo toza ya kopanzana eza préalable moko inévitable toyokana yango religion africaine azokomela bakouche nyonso aza kosensibiliser bakouche nyonso ya population basosola ete tosengeli kosangana po toza na activité moko to devoir moko ya koremplir liboso na biso oyo tobengi traitement ya contentieux Afrique Europe eza liboso na biso esengeli toyebana kosangana tokende na bomoko eno tokende na orgue dispersé neti na wana religion africaine akomelaki baétudiants voici ma lettre adressée aux étudiants congolais et africains pour la paix plutôt et leur avenir. Ni na kati to limboli monene tope nini basengeli kosala na tango oyo yiki bamikosa te na machination politique machination ya badongolo miso po baya koutiliser bamba dévier bango na likambo solo eza liboso bandeko balandi pe ndeko mopanzisango tolingi toloba ete bandeko oyo bazwami libanda ya religion africaine bacapitaliser message oyo tozopesa bango bamona biso te na lisu ya tozozwa mbongo nsima ya mokonzi Kabila soki mokonzi Kabila apesaki mbongo bunu moko estime mbongo yango ifo za combien po ebikisa bayindo banso kobikisa bayindo eske ezosenga mbongo ebima na posha mutu te akokoka kopesa biso mbongo toza nango besoin te mpona kobikisa bayindo banso po mosala toza nango eza mpona bayindo eza mpona bakongole te mokonzi Kabila oye moko mbongo aza nango eza limité okopesa ye par exemple 20 milliards de dollars okopesa ye 50 milliards de dollars admettons mais lobi kwa bayindo eza au-delà de 50 milliards de dollars. Merci beaucoup Ngunza pour votre explication sur les problèmes contentieux entre Afrique et Europe. Alors vous qui nous suivez à travers le monde, si vous voulez avoir plus de précisions pour contacter Ngunza Mololai, vous pouvez lui contacter avec les numéros qui seront affichés devant vos petits écrans. Alors Ngunza, nous courons derrière le temps et nous chutons déjà. Quel est votre mot de la fin pour aujourd'hui concernant cette situation et comment les Africains qui vivent ailleurs peuvent vous joindre? Bandeko balandi ba situation toza nango lelo na mboka ya solo eza pasi. Mboka Congo ezali gâchette
il y a Afrique, il y a France Fanon. Lokola bayebi ete na Congo nde bolamu ya bayindu ekubandela nde batie ba batterie nyonso ya Mars po ba maintenir biso na distraction to saisir te bolamu oyo elengelami na période oyo ya mokonzi Kabila. Yango tozosenga na bino bandeko balandi baya Congo d'abord boya tosangana bolanda te position ezopesama na bareligion ya bapaya. Position wana ezali contraire na bolamu oyo bino boza na yango oyo bosengeli bozwa. Pamba te mokonzi Kabila lelo soki akei na pression ya Église catholique bolamu oyo esengeli tozwa na ntango na ye ekozwama lisusu te. Okozala kaka perdant molelise moleli. Yango tolingi bokitisa mitema bolongola makanisi yake bazo corrompre biso toza kolia mbongo ebele moto aliaka mbongo azaka lokola ngai te. Toza kaka kobunda na susi ya kosensibilize bino baye oyo boza libanda ya sango oyo bozokanisa mabe ya bolamu ya bayindo po tosimbana tozala bomoko toloba liloba moko liboso ya monguna po tozwa bosomi na biso malamu. Baye boza libanda baye bozolanda biso bozwami na mikili ya bapaya tozoyebisa bino boye soki bolingi bozwa biso toza na numero telefone mibale 00243 81 060 59 52 00243 081 060 59 52. Tope bokoki kozwa biso na Facebook Mololai Kabilondi kuna pe bokoki kozwa biso okomeli biso tokoyanola bino tokosolana bino na mozindo mpenza mai oyo tozali na yango pamba te esika tozwami eza likambo na ngomba ata bozalaki na makanisi ebele ekopesama te. Bandeko balandi tozoyebisa bino ke contentieux oyo mindele bakokelema te eloko babengaka droit de l'homme. Mwana mwasi aza ya Kinshasa mobali na ye alengelami azali na Kivu esengeli ngonga ebeta mwana mobali wana bakutana po basala libota baetwale mibale ekutana. Me mwana mwasi aza na Kinshasa balatisi ye mini jeep na soi-disant modernisation bapakolisi ye badesine ye elongi bapakolisi ye produit ya teli atiki nzoto libanda. Bana mibale ya Kinshasa oyo balengelamaki te mpona kobala ye bakourir derrière ye mwana wana ye kobala mobali oyo alengelamaka te na vie na ye. Bakobota eske bakobota bana oyo ya ntina mpona bolamu ya bayindo te ekozala pasi. Sikoyo makila na ye oyo esengaki bota bana malamu eza na Kivu etelengani. Banani bayeli biso baminishi mindele botala naye baratise biso bazangisi biso oyei ya milimo ya ntina na Congo mpe na Afrique. Moyeto ya bamilimo ya ntina lisusu eza te. Soki tokei na contentieux tokolobela droit de l'homme wana bakotelema te boya na religion africaine po tolonga etumba oyo toza na yango. Merci beaucoup Ngunza. Merci beaucoup mon frère. Tous ceux qui vont nous suivre souffriront d'avoir suivre cette émission en langue de nos langues africaines ou en de nos langues du Congo. Pourquoi? Parce qu'il a fallu tenir cette émission en lingala pour puiser ou creuser ou encore mieux expliquer ce que nous avions, ce que nous voulions dire à tous ceux qui nous suivent ou à nos frères et sœurs noirs qui sont en dehors de la RDC, en dehors de l'Afrique et dont le message intéresse. Nous sommes près de vous, nous sommes à tout moment prêts à vous servir dans le souci d'arracher ou de sauver la race noire
sous la domination et sous la domination occidentale. Merci beaucoup à tous ceux qui vont nous suivre. Merci beaucoup. Merci. Chers téléspectateurs, là c'était les messages de l'un des plus grands spiritualistes de l'Afrique, Ngunza Molulai. Vous l'avez bien suivi. Comment il a expliqué les problèmes du contentieux entre l'Afrique et l'Europe. Alors, du reste, portez-vous bien et au prochain numéro. Merci beaucoup. Kasipona bosomi, tombola elongi, pengumba makala, pona yango tokamata lolenge, malamu na kimia batwa nguya, na mosala, tokotonga mboka titoko, oleka na tina.